apesaka epai ya rite. Femme sage apesaka conseil ya malamu. Zala lokola femme Abigail, mais kozala lokola femme Safira. Shalom pepe de Dieu, na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Oui, wana pe nazo souhaiter bonne fête na ba mama nyonso akoyoka ngai, na souhaiter yo bonne fête parce que toza na mwana biso ya ba mama. Oui, lelo naza susu na esengo makasi ya kopusa na lisusu ya kotelema lisusu liboso na bino parce que Nzambe apesi nga pema kitoko, santé kitoko, donc nyonso tu eza malamu na ngoluka na Nzambe wana. Yango naza reconnaissance pa Nzambe ya kopesa ye merci na o nyonso ayebi na kosalela ngai. Oui, wana sans plus tarder avato banda na matea na biso ya lelo to na sujet na biso ya lelo to kolobela na tina ya ba mama. Tozo pesa na Nzambe merci, Nzambe a permettre ngai naza su liboso na bino. Éternel Dieu, nazo rendre grâce epai na yo papa po ete yo Nzambe. Kolo merci na kotelemisa nga lisusu liboso ya peuple na yo. Yango na sengi ete molimo mosantu yo okita okamba biso kati na esika oyo. Kolo nyonso tokoloba papa ezala mpo na yo oyo ekozala euti epai na yo Seigneur. Nyonso ya yo te nkolo topesi mitindo papa banda kokende mosika au nom de Jésus. Papa zala na biso na ebandeli mpe na suka Nzambe ya exhortation oyo lokumu ekozonga epai na yo na kombo na Yesu Masia. Amen. Oui, ya solo bien-aimé, lelo tozo partager thème moko où ezali na tina na biso ba mama parce que toza na mois na biso ya ba mama où ezali mois de mars. Yango lelo to lobela thème moko ezali femme sage bâtit sa maison. Bien-aimé, toyokaka na biso ba mateya oyo toyoka ngo. Pe lelo nga pe na ye nango pe lisusu. To lobela na tina ya mwasi oyo ya mayele. Toyebi muta koma livre oyo ya proverbe oyo ezali roi Salomon, muta mayele muta mbongo oyo biso nyonso toyebaki. Ye ayebaki ko différencier basi parce que Bible yebisi biso ke roi Salomon azalaka na basi ebele. Si je ne me trompe pas, 700 femmes concubines azalaki na bango. Donc ayebaki ko différencier bango. Yango sikoyo atalisaki biso ayebisi biso ke mwasi ya mayele ye mtatongaka. Mwasi ya zoba ye mutu abebisaka. Yango alobi lisusu ete donc nga mpo na nga nde na comprendre alobaki maloba wana komelaki biso livre wana parce que ayebaki kotambola na basi ya ndenge na ndenge. Ayebi ke mwasi mususu okozala ne boye omone mwasi kitoko boye mazaka solo. Omone mususu mwasi kitoko boye mususu asubaka. Donc aleka na basi ya ndenge na ndenge. Omone mwasi boye mususu alobaka te me munoko alobaka mingi oyo aza ko détruire ndaku na ye. Omona mwasi mususu apparence kaka boye o mwasi malamu alobaka mingi te me pusana pembeni na ye okoyoka nde omoni asalaki ba qualité ya basi ya ndenge wana a différenciaki biso basi abike mwasi ya mayele ye mutu atongaka, mwasi ya zoba ye mutu abebisaka. Yango sans plus tarder, donc tozo partager na passage moko ekozala eza na proverbe 14 na verset na yango 1 14:1 nazotanga na kombo na Yesu. Bible lobi la femme sage construit sa maison, la folle la démolit de ses propres mains. Amen, bien-aimé. Alobi nayebi ke na ba version mususu bakoma rapidement bakoma vraiment la femme sage bâtit sa maison. Mais oya ngai na version oyo ezotalisa biso ke la femme sage construit. Donc il construit eza kotonga kaka nyonso. Yango Salomon lobi ete mwasi ya mayele ye mutatongaka ndaku na ye. Mais oyo azali insensé abebisaka ngo kaka na maboko na ye moko. Pourquoi, bien-aimé? To banda liboso kolobela liboso na mwasi oyo aza sage.
toyebi déjà ke mot sage euti na sagesse. Donc mwasi oyo aza na sagesse, mwasi oyo aza na sagesse, ye wana nde mwasi oyo azobanga nzambe. Mwasi oyo ya mayele ye wana azotambola avec obéissance de la parole de Dieu. Mwasi oyo ya mayele ye wana azotambola, donc azomarcher selon la parole de Dieu. Oyo mwasi ya mayele. Yango Bible lobi ete mwasi ya Bible lobi ete mwasi ya mayele ye wana nde atongaka. Donc mwasi ya mayele ye wana azomema kimia na foyer na ye, ye wana azomema bolingo na foyer na ye. Bien aimé, mwasi oyo ya mayele atongaka kaka na ndako na ye te. Mwasi oyo ya mayele atongaka partout oyo yazalaka. Bien aimé, mwasi ya mayele azotonga même na église. Mwasi ya mayele azotonga même na famille na ye. Mwasi ya mayele azotonga même na belle famille na ye. Mwasi ya mayele azotonga même na société bisika ya afandaka na quartier ya zalaka. Mwasi ya mayele atongaka. Bien aimé, tant tolobi ete mwasi ya mayele ye wana mwasi azobanga nzambe. Bible lobi ete kobanga nzambe ezali ebandeli ya mayele. Yango tolobi ete mwasi ya mayele ye wana azobanga nzambe. Tokolobe ya ba quelques points ya basi o baza sage, o tobenga femme sage. Ndenge nini akoki kotambusa libota na ye, ndenge nini akoki kozala. Bien aimé, tozo kende wana touta kotanga passage na biso kaka na proverbe wana, proverbe 14. Bible ezo yebisa biso tango tolobela mwasi oyo aza mayele, femme sage. Femme oyo azobanga nzambe. Femme oyo azotambola avec droiture. Femme oyo azosala makambo ezosepelisa nzambe. Yango tolobi ete na tango tozolobela ko bâtir maison eza kaka na ndako oyo ofandaka te. Bien aimé, ndako toloba ndako eza kaka ndako oyo ofandi te. Mais bisika nyonso tu oyo zali esengeli la sage. Mais femme sage, femme aza na sagesse, alobaka pamba pamba te. Femme aza na sagesse, bien aimé afongolaka monoko ne pamba pamba te. Avant aloba se contrôlaka maloba avant aloba. Ye wana nde tobengi mwasi ya mayele. Ye wana zotonga. Mwasi ya mayele, tangu na église, amipesaka pe na makambo ya église, na misala ya nzambe. Parce que mwasi oyo aza sage, partout kozala azaka na posa sagesse nesala. Même ata koloba na ye olingake maloba koloba esengeli ezala malamu. Même tana maloba na ye, même ata na etamboli na ye akolinga etamboli na ye ezala malamu. Mwasi tobengi femme sage. Mwasi tobengi femme sage. Bien aimé, yango mwasi aza responsable ya ndako na ye. Mwasi aza sage. Mwasi aza sage azwaka ba responsabilité na ye nyonso ya ndako na maboko na ye. Mwasi aza sage, bien aimé, asundolaka ba responsabilité na ye pa mobali na ye te. Ayebi ke donc tango aza sage, tango azozwa responsabilité ya ndako na ye, donc eniko bake donc aza na maîtrise ya ndako na ye. Femme sage a contrôler partout. Femme sage, même ata soka salaka, même ata soka tekaka. Bien aimé, taki aza responsable ya ndako, aza maîtresse ya ndako. Bien aimé, a contrôler partout na ndako na ye. Ye wana nde tobengi femme sage. Femme sage azaka hospitalière. Bien aimé, soki totangi na Bible na mokanda na 2 rois. Bien aimé, bazoyi biso ke femme sinamite ayambaka mosali na nzambe. Ye wana nde tobengi femme hospitalière. Ayebi koyamba ba visiteur. Femme hospitalière. Ye wana pe aza femme sage. Parce que femme aza sage, femme aza hospitalière. Bien aimé, abendaka bénédiction. Tomoni na Bible, femme sinamite oyo ayambaki bénédiction po ayambaki moto, ayambaki mosali na nzambe, pesaki valeur na mosali na nzambe. Eza na basi mususu bien aimé,
balekisa kaka lipamboli na ndako na bango boye bamoni kaka moto ayambi moto na yambi azalaka ntina te ata mai ya komela kozwa te ata mai ya pamba akoki kopesa ye te mpo amoni etina te eza na bato mosusu boyamba deja yesu na ndako me boyeba te bokimisa deja bénédiction na bino faut kozala femme hospitalière femme aza sage aza femme hospitalière ayebi koyamba bapaya na ndako na ye femme hospitalière femme sage tozokende bien aimé tozopesa exemple bien aimé ntango toloba ya femme sage atikaka te responsabilité pa mobali na ye surtout na ndenge toza par exemple na baerope boye omona responsabilité na oyo ya kimwasi ozokoka kosala yango te osundoli epa mobali na yo bien aimé mama zala responsable ya foyer na yo ya libota na yo po ete ozala femme sage aza moto apelisaka moto kati na ndako na ye mwasi ya mayele ntango amoni ke makambo ezosimba te alukaka mutu te me alukaka nzambe po apesa solution na problème na ye mwasi ya mayele bien aimé mwasi ya mayele aza mwasi oyo azosangisa azotonga kati même na belle famille tokopesa te exemple moko omona mobali na ye na belle famille to na bandeko na ye bayokanaka te sikoyo etake yo femme sage okojouer rôle nini tokopesa exemple moko toolobela na femme Abigail na mobali na ye na bana tomonaki histoire toyebi histoire wana tala femme Abigail ndenge ajouaki rôle liboso ya David mpona koboma moto mpe mpona kokitisa kanda ya David donc femme Abigail ye mpe aza femme sage donc asalelaki sagesse na ye mpona nini mpona kolongola eloko kanda oyo roi David azalaki nango kati na mobali na ye bien aimé akokaki mpe kokota yango mpe akotela mpe mobali na ye mais abi te il faut nazala coupable na likambo nga mpe fo nakota likambo oyo nakende kosiplie roi David po alongola likambo bien aimé mais eza na basi mosusu okomona mobali na yo na famille na ye par exemple bayokanaka te na mutu boye bayokanaka te yo po okoti no makambo yango mais non solo na mobali na yo etake sage papa makambo ozosala komemela yango boye te etake biso bana na nzambe fo tomemela yango boye po toyeba na kolonga ou bien okepe kosiplie mutu aza na problème belle famille na yo bien belle sœur na yo aza na problème na mobali na yo oza capable ya oke kosolola ne etake femme sage ozotonga femme sage akabolaka te donc ayambaka famille na ye ndenge moko mpe oyamba belle famille na ye ye wana tobengi femme sage mwasi azosangisa akabolaka te me asangisaka yango bien aimé tokolobela quelques points ya ntina ya femme sage yambo tokota na femme insensée tozwi premier point na biso ezali femme sage ezali la crainte de Dieu soki totangi na mokanda na proverbe 9:10 ezoyebisa soki obanga nzambe ezali ebandeli ya mayele yango tobaki na ebandeli kuna ke mwasi oyo azobanga nzambe ye wana nde aza sage moye totanga nyonso tu eza te mpo na temps na biso soki ozwi temps otangi ata na ndako bisika ozala premier point na biso ezali la crainte de Dieu mwasi oyo aza sage abangaka nzambe azotambola dans la crainte de Dieu tozwi référence nango na proverbe 9:10 deuxième point na biso ezali humilité bien aimé mutu oyo azanga humiliation bien aimé moya tongeza te fo oza na vie ya humilité fo oza humble ntango oza humble ntango oza na komikitisa bien aimé yo wana nde okotonga bien aimé komikitisa elingi oba te koza yuma ou bien kosamba elingi oba te koza yuma te ntango oza na komikitisa yo wana nde osala makambo ya minene ntango oza na komikitisa
yo wana nde okotonga. Mais soko za na komi kitsa te bien aimé, moi otonga ezate. Wana eza deuxième point na biso ezali humilité. Tozo koba bien aimé. Wana tozo kende na troisième point na biso. Troisième point na biso ezali savoir parler. Koyeba koloba. Koyeba koloba bien aimé. Tozu yango na Proverbe 16:23 référence na yango. Femme sage ayebaka koloba. Femme sage ava loba contrôlaka. Maloba ni na koloba. Wana tant toloba ke femme sage aza mwasi o a contrôla maloba na ye. Po tanga koloba eza scandale te na miso bato. Donc yango to di ete savoir parler, koyeba koloba. Likambo ezali fo koyeba koloba. Tango oloba, yeba pe maloba nini oloba. Po mutu nyonso to mutu akoyoka yo eza scandale te. Femme sage. Femme sage. Tango mobali na ye ayambi même ata ba visiteur. Bien aimé, maman, kokotaka masola mobali pamba pamba te. Tango mobali ayambi ba visiteur. Soki ba kotisi yo na masolo na bango te, femme sage okoki kokota yango te. Soki ba kotisi yo te, gardez toujours silence ou bien déplacer na yo pe tika papa basolo masolo na bango à l'aise. Femme sage. Savoir parler. Na on peut saka ba référence sur temps kotangi na yo yo moko na ndako. Toujours kende bien aimé. Femme sage. Aza lent en colère. Bien aimé. Femme sage asilika pa pamba te. Moi si o aza sage, aza na posa ndaku na etongama. Moi si o aza sage, aza na posa ete bisika aza na kimia. Moi si o aza sage, aza ke bisika ya fanda ka même ata na quartier na ye, aza la malamu. Bien aimé asilika pamba te. Ato yoki likambu, kowela nanu kosilika te. Bien aimé kotia nanu kanda te. Parce que kanda pe zape ya biso te bana na nzambe. Biso ba mama otozo banga nzambe, biso ane to benga nde ba femme sage. Otozo tonga partout ozala. To tonga partout okozala. Bien aimé. Yango tozo kota siko na femme insensée. Ba taïsa biso deux sortes ya basi. O eza femme sage na femme insensée. To koti siko na page ya insensée. Bien aimé, femme insensée. Aza mutu oyo aza mwasi zoba. Aza mwasi oyo aza mayele te. Aza mwasi oyo afongolaka rideau ya ndaku na ye. Aza mwasi oyo alobaka pamba. Aza mwasi oyo akontrolaka ndaku na ye te. Ye wana babengi femme insensée. Yango Saloma lobi ete abalusaka ngo renversaka ndaku na ye kaka na maboko na ye moko. Renversaka ndaku na ye kaka na maloba na ye moko. Bien aimé. Femme insensée azaka mopaya te bisika kei. Okomona par exemple okomika na esika wana lelo. Mais nengo bando taye vi na yo, osilisi vi na yo mobimbo koti lisusu na vi ya libota na yo. Femme insensée. O azaka na réserve te ya koloba. Femme insensée, o azo contrôler ndaku na ete. Femme insensée, o azo contrôler ata bana te. Femme insensée, o azo zwa responsabilité ya ndaku na ete na maboko. Aza femme insensée. Bien aimé, okomona mwasi mususu na tongo alamuki, liputa na tolo. Ore asokwana na ta munoko na ye. Na nukuta sokoli monoko te, abandi ya ko beta masolo na liputa na tolo. Femme insensée. Femme insensée azotika ndaku na ye, azokena bisika o ezopesa lokumu te. Okomona femme insensée place aza akoloba mwasi nde nzoto. Femme insensée akoloba mwasi nde bijou. Femme insensée akoloba mwasi nde super. Non, bien aimé. Faut kozala nazo supplier yo mama okoyoka ngai. Zala femme sage. Na kati ya ba femme sage bakoloba mwasi nde mutu ezo sala. Femme sage. Bijou te, kitoko te,
kitoko na yo te yango nde ekobongisa foyer na yo. Non, comportement na yo nde mutu ekobongisa foyer na yo. Comportement na yo nde mutu pe kobebisa pe ndaku na yo pe foyer na yo. Kitoko na yo te, kabelo na yo te. Femme insensée, tozwa exemple na Bible. Tomona femme insensée, nazwi exemple ya femme Safira. Femme Safira aza femme insensée parce que akotaki na buzoba ya mobali na ye, akotaki na lokuta ya mobali na ye, nde ye payaki kokufa. Femme insensée. Eza na basi mususu omona mobali azosala buzoba, azosala mabe, me aza kobetela mobali maboko, aza ko appuyer mabe o mobali azosala. Femme insensée, mobali azonga ndenge ni po ayebake makambo azosala eza mabe. Femme insensée. Zonga femme, zonga tonga na belle famille na yo. Femme insensée, aza mutu akreaka désordre partout. Femme insensée, aza mutu alingaka kimia te. Femme insensée, aza mutu oyo alobaka nyonso tu ya ndaku na ye libanda. Bien aimé, mwasi oyo aza sage, mobali ata azosala ye mabe, ayebisa yango mutu te, asolaka na Nzambe. Po muta mokili akoka kopesa solution ya problème wana te. Bongo soki eza Satana mutu aza koanvute mobali na yo, eske muta mokili akoka kolonga mvutima oyo eza kati na mobali na yo to pe kati na mwasi na yo? Non, kaka Nzambe. Yango femme insensée asolaka, yango pardon, femme sage asolaka na Nzambe. Femme sage azaka na confiance en Nzambe parce qu'azo tambola dans la crainte de Dieu. Femme insensée, ye wana azozwa makambo ya église, azobimisa libanda, azokenda kobeta ngo na bawenze. Ekomi sujet ya kotonga makambo ezoleka na église. Femme insensée. Femme insensée, azolata bilamba ekozala sexy. Oza femme sage te, oza femme insensée. Oza mwasi ya zoba. Bien-aimé, koza lokola Safira te, mais zala lokola Abigail, zala lokola Naomi. Tala Naomi apportaki conseil epai ya Ruth. Naomi, femme sage, apportaki conseil epai ya Ruth. Po lelo Ruth azwa Boaz. Eza conseil ya Naomi apesaki epai ya Ruth. Femme sage apesaka conseil ya malamu na bana, ya malamu na bandeko, ya malamu na société, na église, place azali omona oporte conseil. Bien-aimé, zala lokola femme Naomi, zala lokola femme Abigail, mais kozala lokola femme Safira te. Na pamboli Nzambe, bien-aimé, lelo ezalaki likambo ya pasi. Mwasi oyo azomema libala na ye na maboko, mwasi oyo azokanga rideau ya ndaku na ye, alingi kutu te bayeba ndaku netangaka place nini. Ye wana ndaza femme sage oyo azotonga, aomona ke fante ya ndaku na ye esalami. Bien-aimé, akotelema po atonga fante ya mosusu baproblème ekoti na foyer na yo. Mateya oyo eza mpona biso bamama, meme ata yo mpe nano obali te, jeune fille, ntango mosusu okozwa occasion ya koyoka ngai econcerne mpe yo. Po lobi okota mpe libala, ozala femme insensée, osensé te, mais ozala femme sage. Kozala lokola Safira te, zala lokola Naomi, zala lokola Abigail, zala lokola femme Sinamite. Nzamba pambola bino, apambola moto nyonso tu oyo akoyoka message oyo. Message oyo ezaki mpona biso pe bamama. Mois de mars yango oyo nabaki te, Nzambe tia maloba kati na ngai, naloba mpona
tina ba mama. Maman, vous êtes la femme sage. Ceux qui na 2021 ozaki insensé. Pardon, ceux qui na 2020 ozaki insensé. Mais 2021 comme femme sage. Yeba kotonga place oza. Yeba ko sangisa. Yeba ko banga nzambe. Yeba na kotambwa na kobanga nzambe. Nzamba pambola bino. Nasengi kaka osabone na chaîne Céline TV. Ba j'aime, ba commentaire na bino to na ngoposa. Kolo Yesu aza na bino na mama nyonso to akoyoka message oyo. Tika simbama alamuka bisika zalaki na pongi po azwa responsabilité na ye ya foyer na ye ya mobali na ye ya bana na ye ya église na ye. Kola pambola bino. Kolo Yesu Masia asimba mama nyonso akoyoka message oyo. Bozala béni na kombo na Yesu Masia. Amen. Ciao. Yesu e boni bino bolembu boye o keba